Na pesi modotre na peuple na gai. Oye bake, ma bele wana bozali komona. Bakoko na biso bakundela kayango. Ma bele wana bozali kotala e. Le 4 janvier 1959. Bana kitata erone zala kilio porvi. Babi makape babe nanaka babete. Artiste aza leader d'opinion. Artiste aza mutoyo aliaka na bandokite. A tous accompagnaka bandokite. Le lo force nange za ponani. Na koki jamais ko soutenir bato ba trahir mabele nangai. Donc on tourne à ta studio. Ma pesi bango mabele ya minembo. Mabele na biso ekokende ter. Biso nyoso na sima ya debi mkwenge. Espoir ya tout un peuple. Espoir ya nation na biso. Nanga koki kotoma na mosapafi nga mkwenge. Na moni ye na noter. Oyo docteur Denis mkwenge asali bino bosali ya moter. C'est normal. Hein? C'est pas normal. Aïe, les trains, les bandes, les Ase kini so Afrika mobimba ye Le lobi so moko peuple congolais To sini valer Du kolo ya manipulation Ana Equateur mobimba ye Yoka biso Bo vote na bino docteur Denis Mukwege Bana ya baza irae Bo kora na bino docteur Denis Mukwege Ande konanga ya bandundwe Ya biso candidat de Dimu Kwenge Bata bandundu bazao Bana ya katanga na shaba ye Na pesi bino modotre Boke bana ba candidat ya batuchi Boke bana ba candidat ya kagame Na beleli na komba mbuluski mbangu Ma bele na biso eko kendete Bana ya onzaire Abonyo menyo so bana kisangani Yokabiso Okolo ya maponami Topo na docteur Denis Mukwege Azalimo na mboka ya solo Ha manipile bino tena bakandida ya Kagame Ah, incroyable mes frères Bana Sud Kivu, Nord Kivu O banana uvira ti Bukavu O banana goma ti Butembo Beni Bako sabi no te peple Merci na batoto ba ede nga ke Lelo na koma na fin Na remese tata Nzambe Na remese fre bien ime na ngay Ya Toms
abunda accompagné ngabiso mi balé kaka ti lelo to komi na mix do artiste aza leader d'opinion artiste aza mutoyo ali akana bandokité a tous accompagné ka bandokité lelo force nange za ponani na koki jamais ko soutenir bato ba trahi mabele na ngai na koki lelo ko soutenir bato ba teki mboka na biso jamais yango journal lelo to yaki mix pe na pesa y position ka ndenge na lobi kuna ke lelo ezala ki deux chansons à Denis Mukwege et ta ke président mboka na élection ezala ezalate po suka nango iko zala kaka soki zate Félix Tshilo la kokende soki pe ezali ya kokende do ya mwana moni mokili tambola et salema na vérité PDG Mayala. Moi je crois que au cours on a au studio là on monte là niveau studio là niveau studio na qui ça ça va na beaucoup de ni no quoi pamba niveau studio. Wayambonde makambo. Eh bien sûr, au boy wayambo. Salut mon kilima. Et l'omba mobile ndeko ya PDG Mayala, cousin propre original, papa Kulutu ya Evalon, lek nanga mwasa zana Luanda, lek nanga mwasi Ornella Mayala, Ben Mayala, famille Mayala nde makambo, famille eleng bakokana nyoso, tozo seka bango chaque jour. Yango tobay toyi lelo wa na studio pona aussi sa makambo yo. To banana mbula ebele lelo to cheba moyen pour na aussi sa mixage et puis na zana PDG Mayala na retourner ba clip tout calme to ba clip mi balu ko bi malinano ya limbangu ya Mukwege je crois lundi mardi PDG ko bunana a replacer ba image a rejoindre biso to retourner na e ata na palette to retourner mususu mbangu pour a placer ba image mon salato docteur de Mukwege salaki le lobe nene na pesi position donc contact ezala ngona docteur de Mukwege na lobaki nene na ko soutenir ye peuple mukunda ko soutenir no ande kona ngai ezali choix moko to sali po sala choix ni foza na nzambe choix to sali ya de Mukwege foza la visionnaire. Soza visionnaire te au salamote. Tolingi tribalisme te. Bisoto bata tribalisme te. Tango to soutena ba Etienne Tshisekedi tribalisme te. To soutena pe ba Tshilolo ana. To soutena pe ba Jean-Pierre Mbemba ana. To soutena pe ba Failu. To embela bango nana bungita. Me lelo mona mboka to pesie akene liboso. Akene liboso. Biso distraction bo zo bisote. PDG Mayala, distraction ba kozwa wa ya mbote. Nikolo, na go répondre bango te pona na tante. Bo salela nga ka campagne. Na go nyata ka bino chaque jour, chaque seconde. O nga na zo sala werera go sala ngote. Amura mboka o nga na zo sala farira go sala ngote. O yo nga na sali pona mbokana, no karura go sala ngote. Waze croire au salamote. Bazali amoureux, ya mbongo, ya sexe, ya ba immeuble, ya ba voiture. Na sali yango, pona kuzala patriote, amour ya mboka. PDG Mayala na linga mboka na nga mingi. Mboka epesa nga tu, mboka epesa nga bana maele, ba davina, ba chance la vie, mbote na mama didi ya suta mabolonga inda. Do, mboka epesa nga nyosu, talande mboka epesa yo Mayala. Tala nimbo kepesi fabala. Lelo to ni mamboka ne kene. Ba kameri ba zoli ya mbongo tozo tala. Bamboso, ba monsura,
premier ministre a 500 000 dollars à tenir la poche. Tout le monde a été en train de se faire. Vérité de sauver un boca. Vérité. PDG Maela. Fabala. Stanet TV. C'est quoi? Pourquoi? Mais puis non les mots vous allez ambonga hein? Là comment des na touche à 21 000 dollars, na touche à angote, bino mokonde au kabimbo kai pa ya bandoki, na na yeka po vous allez libérer, vous allez sauver, hein? Bobina so bobina bobina timo robolem, bosalo bolingi. Mais, mon tazan a donné parole, c'est Seigneur qui est tout puissant. Mokawane kozala ka sauvé. Ah, puis d'hôtel Denis Mukwenga, il s'en a yaba nan zambé. Denis Mukwenga n'a boke tchouayam. Il nous fait la force. Journal réagit dimanche, n'a bien aïe PDG Maela Fabala, on appelle sa position en nation. Tout ça la mix, mixage. Yo kandoule, bye bye artiste, na maloba. Papa Luambo, merci place aux années. Pouvoir retourner me donner un amour. A retourner à Denji Piasika. PDG, un chauffeur. Belela, belela, nan kombo ya Denis Mukwenge. Eko kute bino rien. Bana kincha sangonga eko kie. Bana kini bo fungola miso na bino e. Bonyo kwa mita molai. Ma bele na biso ezali avandrete. Na pesi modotre na pepre na gai. Oye bake, ma bele wana bozali komona. Bakoko na biso bakundela kayango Mabelona bozali kotala e Le 4 janvier 1959 Bana kitata erone zala kilio polvi Babi makape babengana kababete Papa lumbu bana kasabu Na 1960 Bozwa kalipana na biso e Les lots 63 ans après l'indépendance, Bazongi Sibiso Naboumou, les lombo kaye komi divisé, Bibalis Bepe Ekoti, Nakati Ambo Kanabisoe, Tosali na tribi aba toutite, touti Zaïroa Azalakate, touti Congolais Azalakate. Osameli losame pa ya yewe Torobita tanza me pasi eleki Toli yoti de la biso de liberate Zambe ati de la biso de ni mukwenge Okolo ya mapori peple zaiwa Biso nyo soto fote de ni mukwenge Oyoye asala na mboka wana Politisye moko asala ya ngote Nobel ya pe oh, bana kitasa na sogeli bino batisre bino te ba politiciana bango nyoso bazali complice ni na gauche ni na droite bazali ba kandida ya Kagame Azali ba candidat ya Moseveni
Allo Gori Bino en Afrique centrale. Ba Memi Bino en Afrique de l'Est. Toti Kala Kozala en Afrique de l'Est. Ba na Congo na Belélié. Topona docteur Denis Mukwege. Bossa la RLT.